Yenge kienu balandisango ya Lumungu lwa Nzambi TV. Izanga wa bino mwesalima bino na kumbo ya mwantu ya kianga ni machwa. Nzambi kundi na Luvila ya Vuzi ya Kuwa. Mwana ya Luvila Mpumba Mvimba. Mtekolo na Luvila ya Mbenja. Tuyeli susu kati na miso na miso bukundo ni ndenge tuyipisa kibino. Antuka tuzo tambula. Tuzo tambula kunapona kukundula uezali. Maye ya lisanga na biso ya kitutu ndenge kaka na lobela bino na ebande lobi kotambola ki elosi tozotambola elelo toye tozali siko na kati ya mbanza Lumungu lwa Nzambi toye kokuta na moko ya mitu ya kimvuka oyo ya flilu ye tokoyeba kosolola na ye yenda koyeba kobetela susu masolo ya ebele par rapport a maebele oyo ekomela bango wuta 2015 o babima le 9 max ti kokende tozokende. Il y a les 9 max qui sont toujours à l'Obia ou à la Sina Post, qui sont toujours à jeudi. Déjà, il y a beaucoup de temps. Il y a des gens qui sont à l'Obia, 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 qui sont à tout à l'heure, il y a un peu de mboka. Il y a un peu de mboka, il y a une émission. Si vous avez un peu de mboka, il y a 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 un peu de système yandaku peut-être dans la point moko papa bosa ni le bateau mama mais bana bako bimisango nde tozongeli siko bana to solana bango en tout cas bosa la toujours connecté mbeka na FC Abino bosa pété bolanda émission auto kundula tina suka pour boyer ba vraiment intégralité ya masolo zo bete la bino nini tozo kundula na kati ya kimvuka na biso o ya filou donc vous allez toujours brancher, vous abonner, vous aimer la vidéo, vous partager le lien, vous allez Lumungu lwa Nzambi TV, Yangonde Makambo, Yangonde Sikonde, vous allez Fungola, vous allez Lakisa. Vous allez Tambola, vous allez Zala. Vous allez Kundola, vous allez tout. Yenge Kieno, Tata Nabiso, tout le monde est sous Awa. Na mabela bokasi ya mbanza Lumungu lwa Nzambi kati na mission to kundola biso to ebi bino mais to ko talisa bino to lingi bino moko bo mitalisa bozali banani kombo na bino nani musala na bino nini na kati ya mbanza Lumungu lwa Nzambi pote balandi ya emission na biso to kundola na chaîne na biso Lumungu lwa Nzambi TV bayeba na kolanda pe bayeba yo ozali nani maloba mboka bino. Matondo mingi kupesa biso penza maloba en tout cas biso to bengami na komo ya Vibudulu Kolotsila na botami kati na tata Vibudulu Kolotsila na lovila Kikwimba kuna biso to zali bana epi na lisulia mama lupake na misobigi na lovila Nsundu kuna to bengami bakonsi epi na mbanza Lumungu lwa Nzambi to zali parmi ma salle, où le tata a télémis sa bisou, si mon tour m'a dit si en banza, on a été la mobile qui me pavita, la solo, tu as simba mina vérité, tu as fonctionné bien, tu as fait peut-être oui, Koloba, tu as allé flittiste, et puis tu as allé sous secrétaire, quand tu as allé sous nous, tu as allé sous modérateur, et puis tu as allé sous sous maïa, tu as allé sous la mobile. Matondo mingi, matondo sek vibou, les lots qui sont liés, les bosses à bino, toye pena po na likambo ya lisanga ya kitutu pambate oyo ezali emission to kundula toye koluka to kundula oyo ezali na kata lisanga ya kitutu toye kike ba masangeze bele kati na mbanza Lumungu lwa Nzambi mais lisanga ya kitutu balobi sortie officielle nango esalama le 9 mars 2015 ndenge tozo koma le 9 mars 2023 lisangeze kokisa 8 ans Nabino en tant que ba secrétaire na kata lisanga obino pe bozo kokisa 8 ans na kata na lisanga to boyaka kokota boza na 2 ans 3 ans 4 ans to lo lengeni to yebana matono mingi en tout cas biso na kata lisanga boza na 3 ans 2 ans mais boza na 8 ans parce que lisanga penza ebandi na biso
8 ans d'existence na kata lisanga ko lisanga e bandi penza na biso na biso a part sikoyo bino na 8 ans obozana ngo banani soko tangela biso oyo e bazana lisanga bozana bango même âge na kata lisanga e obazala bango lelo na kata lisanga oui na musoto zana zana ke sabutulu oya sola zali parmi parmi na biso et puis Batata Balomba, Batata Mbaku, et puis Naba Yasole Teba, tant que souvent de la mission, on va malou, tant que souvent de la bango, même âge, tant que souvent de la carte. Et puis, Maton Domingue, Sek Viboudoulou, Tosiliko Landabino, Toyoki, Ndenge Bolobi, Balandipe, Alunungu, Lanzambi TV, Balandibino, Ezalaban, Alunungu, Banantilou, Balandibino, Balandi, Bainion, Oyo. Bozana bango mvula moko na kati na lisanga et tokoyeba koluka lisusu tata Botulu to tata Balomba to dete mabanza oya komona na te bape kosolola naye mais na lolenge bobanda misala na bino expliquer biso nanu misala ebanda wapi bobandika ka boye kaka mbala moko bubo ye ou bien bozalaki esika bobandaki simande bokomiti na esika o tozalelo matondo mingi mpona motuna wana en tout cas lisanga ki tutu e banda te ke moto aye apesa soit ide to moto aye soit aloba ki noto formé lisanga moko eza oui eza la bafétiste lisanga ki tutu ye moko son éminence mama di mpapita amuna kango na vision batata baye kolakisa ye ete ya solo mpa ya solo tala bokoti na yo ndenge kobanda kosa en tout cas lolenge mama spika biso bozwi oyo ya solo ezalaki ya gufu nuna noto lolenge azulango amonaka mpenza nkembo makasi me nkembo wana oyo amonaka amonaka beaucoup plus bato babandaki kobeta ezalaka bafetiste yango ndenge nauti oloba lisanga filo eza teke moto oyo apesa ideke to moto mpo ake na ide epai ya mama kimpakita mais eza oyo ye moko son éminence azwaka ngo na révélation. Donc c'est pour cela que maman, dans ce cas qui n'a pas été fait, samedi. On a tous à l'époque, on a tous à ma scène. Ce cas qui annonce à l'époque, on a dit que nous sommes la deuxième partie et nous sommes la deuxième partie. Après, ma annonce. Et on fait sa annonce, on va dire qu'il y a une autre chose dans la carte de Manza, dans la Lumbanga, au Kimiki, et dans la Maïoyo. Maman qui me fait ça, et c'est le diatal de sa carte, dans la Lumbanga, dans la Zambie. Ye la suwana tutsi kala kabiso nyonso fanaka ipi mama abandi koloba na biso abandaka kokeya biso nanu ipi ayo koyebisa biso nazala bosenga na telemisa lisanga oyo ezali ya bafetiste na kati ya mbana mulwa nzambe na kati ya bakonse ya mama alobi dabord nayebi lisanga ya bafetiste ezaka lisanga bazaka beaucoup plus benkoli bazaka beaucoup plus bato bayokaka te bazaka bato bazaka bateti bazaka bato bazaka totalement badérangère na kati yamba mais mama alobaka na biso ngai nalingi bino bozala ndakisa parmi bafetise biso ndenge bazalaka yango mama alobi nazala ide na telemisa lisanga ya kitutu kotelemisa nanga lisanga ya kitutu eza te ke moto atindinga to moto alobi nanga mais eza oyo batata mpumutulendo bapesi ya solo kati na ngai yango moni ke lisanga filo eyaki kobanda baka question lolenge wana nde totelemaka lolenge wana matondo mingi soki tososoli malamu donc lisanga oyo ya kitutu soki etelemi eza na nzela ya tata kimbangu nde akitisi likambo na mwasi nzambe apesi likambo pa ya bino bilenge oyo bozalaki na kati na mbanza lunungu lwa nzambi nde bosimbi yango bongo kobanda na bino ebandeli o ntango likambo epesamaka etolingi tocreye groupe moko boye neti lelo tokolobaka etolingi tocreye groupe moko boye ya bayembi soit ya bato miziki oyo rege fo bazala na esika oyo bakobanda korepete fo bazala na boye bino soki oyo bozwaki bayebisika na ndenge nini ezalaki facile bien ezalaki na mwa bakokoso to ndenge nini en tout cas bobandi ya lisanga mpo eloko nyonso ebandeli ezalaka pasi ya en tout cas ezalaka pasi ezalaka facilité surtout
C'est très difficile pour moto transmettre le cadre dans le monde. En tout cas, Isaki et Bandeli à l'Isanga, Isaki d'abord très difficile. Et puis, maman qui me profite, elle est mon homme, je suis moto bien. Maman qui me profite, elle est mon homme, je suis mon homme, je suis mon fils. Et puis, dans l'histoire, je suis mon fils. Et puis, maman, elle est mon fils, elle est mon bêta fils. Quand on dit Nzembo filou, Nzembo bisoto beta, lelo auto beta, oyo, ils inoubliable na kata go filou, oyo, c'est la logo là, et pas na biso ba musicien, logo là, archive, mogo. Nzembo là, ils ont maman qui me fait vite à foutre la musique, ça va bien, ça va bien. Il y a la titre, les 26 j'ai Je suis un peu plus de temps. Ma tata Pinza, Bayaki Kosunga, en tout cas, on se fait un peu de la Kina. Je suis un peu de la Kina. À part ça, nous sommes tous les gens qui ont été mis en place. La partie de relation, oui, ça là qui entre au Serouana, toi qui n'as pas de combo, il y a Winu, et puis Tabaku, et puis Mbaku, Malungu, ou tout ça n'est-il le Nakatalisanga. Dans mon débat, ça qui va, oui, ma Yibana qui n'a dit, ma Banza, mais Batalisa qui n'a maman qui me parle vite, non, Bissot, tout ça n'a pas de biso, Abeta Rafit n'a. Et puis d'abord, c'est une cosine qui est là. D'être ma banza à Yakaraka pour la formation. Et puis, nous avons eu un bandaki. Mais un bandaki pour préparer, il y a tel misaki. Un bandaki pour répéter dans le Sibéko. Azoya, on peut se dire que c'est une répétition en Akatalou. Mais le dirigeant, il y a tel misaki pour Abanda. Pour diriger le Sibéko, il y a un maman. Je suis un ancien dirigeant qui a été nommé Maman de Azakana Kapela.
matondo mingi matondo mingi balandi sango balandi ya lunungu lwanzambi TV. En tout cas na monye te tokozala na bosenga ya kokende kukutana na mama Kapela po balobi ya zali première dirigeante ya groupe Filou. Soki Filou lele ba ekomi boye ye muto abandi, donc na yebike a zappé na moi histoire aux habitants qui t'occupent de Koutaninae à Koukundola. La mission du sous sur la carte émission Oyo Tokundola Yaebele pour toujours le capitaine Toye Bamozindo Katna Lisanga Oyo. En tout cas, Matondo Mingi, mais Nakosenga na régie ceux qui bozana estré Oyo Bozwaki ya Mama Kapela. Boche la mission on a noté quoi goyoka nini Oyo Mama Atali Sagi Biso. Na mituna oyo tuibana kiko tunai matondo mi yenge kieno mama na biso biso tuibi bino tulingi butali sape na ba landi ya chaîne na biso lunungu lwanzambi TV baluka kuiba bino bozali nani bozali mosali na kata mbanza nungu lwanzambi bozali nkangu nyoso ezali ya bino weba na kutali sabango po toko tasiko na kati ya masolo na biso mokola lelo. Matondo mingi ngai wa bino mama jaza ya kana Kapela na botami na tata ite la geshiko na luvila misombo na zali mwana na lisungi ya nte talasa na vitimi na pambuzi Kongo kuna na zali mokonzi na zali koko na tinu tsakune vunda ngai na zali moko kati na mabele ya mbanza lunungu na simba mi na zali mosali na mama o na zali moyimbi kati na lisanga ya masivi naza ancien flûtiste na mabele ya mbanza lunungu na groupe ya Filou. Donc biso batozala ki ebandeli o ezali ya groupe Filou. Matondo mingi matondo mingi mama Kapela toyoki ndenge bosili kotalisa bozali moko ya basali na kati ya mbanza lunungu na nzambi mais bozali parmi bato ba banda lisanga ki tutu na kati ya mbanza lunungu na nzambi boza ancien flûtiste. Et tu y es sous ces pans d'abîme le lopa mbate les sangao ya Filou ezoko kende na koko kisa 8 ans soki to komi le 9 mars 2023 au tozali les sangao ya koko kisa 8 ans na yango tozoleka na bay o bayebi les solo to e bandeli ya les sangao na bako bet la biso ma solo nango e banda ki ndenge nini idea ko banda li solo ango idea ko banda li sanga ango nani muta pesaka évolution e bande li bozala ki mbala moko et tout luko ya batu ndenge to ko mona lelo to bo banda ki mi balé mi satu si mabako ya kamalembe malembe ba makambuni no bokutana nango ezali ya ba ya bisengo to pe ba pasi to luko to e ba po ezali neti ngai boye nazali mwana mais lelo ko kutana na muta e bisoki na yebi na kubota mana ye na yebi bayana na yebande na yebi mama na papa na ye ezali pende ke mo pambate lisanga ya kitutu ezali mwana oya bota mina kati ya mbanza lunungu lwanzambi mbanza lunungu lwanzambi nde mama nde papa e boti lisanga na bino ba ebozala ka kuna bota lisabiso e bandela lisanga wana mayina ngo e bandaka ndenge nini nani azwaka likanisi wana tito ko malelo. Matondo mingi na kopesa biso maloba lisanga ya Filou ezala kambela tata oyo kitaki na nzela ya mwasi nzambe kobanda ya Filou ezala ki vraiment tekeke batuka balali balamuki mama balibiki Filou telemano parce que mwasi nzambe banda kobeta flûte tango ezala ki na diasi le paya pampa kuna tango tumbanza lunungu efungwami na masengi esali 4 ans de moi sinzambe aiko loba que lisanga moko ya fit fo e botama kati na mbanza lunungu milenge mo Kapela lisanga ya Filou geta e bandi depuis mbulani lisanga ya Filou ko bimana ngwe bimina le 9 mars ya 2015 maton me ba repetio lon to sala kaka un mois repetio geta tango mama ki pavita a pesimbela ya groupe Filou botama wana no tozaki na kombo te kekeza la groupe Filou tozala na kombo te parce que kombo mi pesa milate to banda ko iba te to de roki ko za na kombo nini maki pa vita lobi groupe ya fleet fo botama la kata mbanza lunungu bon na biso vraiment to mituna ki ko botama na mbanza lunungu maki pa vita lobi ngana beta fleet kala
na yebite na okoka teke kena zwa bino ne bandeli na kende na bino ti ba stream ba amnyo sendenge e petambola na groupe ezali afrit nde yaki ko arrivé maki pa vita banda biso na doremi ayeko salisa ba flit abandi biso na doremi nde après wana na bato kaka ba yebi ba yeko yebisa mama ki pa vita keza na mwana mobali moko asambela kana sebeko abeta ka flit nde yaki ko sala ki ba benga e ayeko ya parce que tozalaka deja na deux jeunes jeune garçon moko na jeune fille moko na kombo ya baku na mwilo na wino bango bazaki déjà évolué na flit non bazaki évolué na flit bango mutu ba yebaki nde mutu ezaki ayebi beta flit parce que azaki nde kuna bango nde to basolona maki pa vita biki yeba mimela ye nde ba yiko yana ye dete mabanza tonga yiko ya wana zo prier ni peka na sebeko dete mabanza yiko ya ayo abanda biso groupe flit na février aye. Bon, tu s'attendais qu'il y ait un mois de max, tu as un peu de bêta. Parce que tu es bien que tu as un peu de bêta. Tu as un peu de bêta. Oyo tozala kawana to yeko telema mingi nde bato ezaki de base na kati ya lopango oto simbama ki place mbanza longo ezalaki tozala ki ba tata itela ngai makapela manzuzi felicia tata balomba batata botulu batata mbaku batata longo bama lusikila bama bexi donc tozala ka vraiment moi belé. Tu as comme ébélé, mais tu commences vraiment à 30 mètres, tu as comme ébélé. Groupe a fait et au téléma, tu m'as dit qu'on répétait, tu m'as dit qu'on répétait. Vu que tu as qui n'a mort et à l'icambango, tu as qui n'a posé ni sala et en gros, un mois on a et arrivé à qui que tu coca qui n'y a pas la qui s'acquibisse. N'y a pas signé qui va la qui s'acquibisse, tu coca qui en gros, tu es quoi signé pas maman, tu es si maman, n'en dégage toujours qu'il n'y a pas de joie lire à bien et signé le 9 max to beat. Maman tu n'y étais d'être habité maman ok de bien pour pas longtemps là déjà moi baba ni mon coboyé et c'est qu'il faut babette des bagues copées ça besoin de là quoi bétanne des angouas ne zala qui bobimi un groupe filou na mbanza le nungu zala kalu 9 max wana mbanza le nungu longue ma singi et kiti na lando shaba na gambela na katikati des premiers jours filou bima le 9 max na mbanza le nungu matondo mingi maman kapela. Na koyoka bino na ndenge botali sibiso mwa moke sikoyo lisanga ngwa gitute bimaki tango ebimi ebimaki na organigram nini toyeka bobetika ka dete mabanza bongo dirigeant ba secrétaire botambuleka bongo nanu donc bozo kendeka bongo kaka loenge bozalaki jana structure te bien structure pe zalaki deja ngongo structure na groupe de jeunes zalaki ezalaki parce que tango dete mabanza yaki apona ki deja molandani parce que ye ko ya na ye aloba ki teke kayi mamoko se baza ko malonongo ya ye kikana makanisike ala kisa sili ya ki na ko ya edete mabanza directement place oyo atelemisaki oyo akoki kozala soki ya zate ba disciplinaire pe atelemisaki na ba oyo ya monaki baza regret ke otambusa isanga donc atelemisaka ndetu deux personnes à ces deux personnes. Donc, on a eu un cas où on a une première dirigeante. Biso Simba qui première dirigeante. Pour nous travailler, à tel que, il y a des années, on a eu une facilité. On a eu des années, on a eu des années, on a eu groupe philo. Côté discipline, on a eu des années, Tata Elongo, on a eu comme disciplinaire. On a eu Tata Elongo. Mutazaka comme secrétaire ezalaki Sek Vibudulu muta telemaka comme secrétaire na kati ya groupe filo donc à moment na tutambusa mana bonga telemisaka comme trois personnes ezaki tutambolaka na groupe filo matondo mingi sikoyo na ko kuba na misala ndenge boku baka neti bino nini yako sala kilelo boku ma musika ya samafi ngeta
biso tango to telemi na kati ya groupe Filo. Après ko tambola na biso na misala na groupe Filo et loko ya ko sala ke biso to koma musika ya groupe Filo pour na suspension to ya ka rozo. Je suis encore en suspension, je suis en train groupe Filo. Je suis en train de faire un groupe Filo. Je suis en train de faire un groupe Filo. Je suis en train de faire un groupe Filo. Je suis en train de faire un groupe Filo. Je suis en train de faire un groupe Filo. Je suis en train de faire un groupe Filo. Je suis en train de faire un groupe Filo. Je suis en train de faire un groupe Filo. Mi pépé, oye beaucoup tana nango ba mbongé ya lolenge na lolenge et leke la bino ndenge ni twe koma ka ndenge ni puma yewane koma le lope to koma ko na masolo ke non yé pas la gafie nini na biso te etala bo etala bo etala bo soko ko beta li solo na ba o bazola ndali solo ya filo le lo ba ko ko yeba o juste le lo soki filo za boye tala ba mbongé to kutana nango tito koma boye to leka boye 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 ingeta matondo mingi Filou et les kina makambe belé, bambonge belé, oezali a pas. Yabolam pesalaki. Lisanga morte qui télé makamba moi ben ma mort isa qui a pas. Yamalam pesalaki, oezalaki peke tombolaki lisanga, filou to komaki e belé ya e belé. E belé ya e belé, oezaki to komaki na groupe filou. Mais, oezaki ko arrivé na sima, ezalaki pas. Yango wana nga na lobaka mingi epa bandeko na nga basali na lisanga onga na simba ya masibi. Soko simbi misala ya tata, kotala gauche droite te. Koyoka mingi te. Kozala bilanda landa te. Kozala bitala tala te po ekoyisa yo lobi. Groupe Filou, tata vraiment asungaki. Asungaki botombo amezaki makasi kati ya groupe Filou. Botombo amezaki ya makasi. Mais tant que tambola qui te comme qui moi les bosso mbonge moko ya kikoya mbonge watanga yeko ya oui cela qui ke biso to vanda mais ko vanda na biso zakite ke to tiki groupe filo to landela raté pour na moment on attend to vanda qui ezala ki teke ke to longo moment groupe filo to ke na choral ngo non to kenda ki teke ke to longo groupe filo to ke moment na choral to zala ki pene pene pe ya groupe filo parce que suspension joue avec ce biso ata ba jour à répétition rozala wana na groupe filo zo landela ndé misale zo tambu sa parce que na zaki première d'urgence oh ba obeta bwana kilongo rozala pene minus zo tambu sama ozo yeba parce que erreur ezo bongisa mbonge moko ya kikoya bon wana vuma bolimbi sa peut-être ndé na lobela tango ba sali misusu ba kikolongo ba kikofongolisa ba kilongo non photo lobela to zo ndé ba difficulté o sala ki peut-être les sangues là qui les colo mais vive pepe wane ye ezu shit toujours betende masolan pour batuba ye be volution effectivement toujours bela 8 ans na 8 ans na photo ba mabaku ngeta bakukwe ya bakotele manyo so fo lobam tang ba sal mi susu bazala ki pene ya mama ki pa vita ba ki kolongwa tang ba ye kolongwa vi ke biso nkangu to zalande ba kangu na bazeto za fanatique ya ba salo akunda tu as quand même aussi la tête tu as capé au lendemain matin matin d'acquis à tata qui va monter bisonné oh bisou tu y es là ca et zala karanin ngala linga musali wana dinga salak musali wana tete galinyo kabimisa musisa ya on bisou tu y es là na banza nde basali e belé basa ki influencé ya bilanda landa nde yaka ko sala ki basali belé do e belé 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 na groupe filo ba yaka kolongwa ba o batika na groupe filou o ezake ba to bandana bango depuis 2015 batika li bazamu ki yango wana na nyeso na sona tala groupe filou na bete la kasek vibidulu maboko parce que so sek vibidulu te pour un moment wana pe biso ba oyo to sala sona kaste ko tele makoluka ke oyo simba sumisa la parce que likambo wana kanga ki biso mais sek vibidulu a tele mana lo lenge nyonso ata mi pepe telemaka ata ba mbonge telemaka ya kuluka ke groupe filou ane kwe ya ikufa muta telema pona kuluka ke ko telemisa ngo mukolo na lelo filou ko sa 8 ans eza sek vibudulu ba te bele ba otuna so ki sek vibudulu na nini sek vibudulu parmi bato ba kenda bazaki pe ba o bazabanda okanga manaye akokaka pe ko kende ezaki bate belé ezaki entourage na ye
Donc, bah, on va zaki zinga zinga ne bango yowana mon pepe wana zwa ki bango isala ki ki bakine. Et zape ne belé ou bakuma kola net sina ki vinga. Koum kago diabolize ingeta. Kino na ki vinga ke kune loko ezali souti. Ki pavita sa zonga mbanza Kongo. Kuna lendo ezali souti. Wana masolo ya 2018. Ingeta, masolo ya 2018. Donc, ou ta 2015, après 3 ans. Oui. Ingeta. Après 3 ans, mon pepe wana yeko ya. Bakomi ko landa sekti na ndaku bakomi ko ya ko tumbe bilembo balongo na misu na ye bakomi ko ya doko sandi tsama makamuro boye oza ke bilembo balongo bazo tumba ya mama ki fa vita to balongo pena otoyebi balongo otoyebi balongo otoyebi donc e koma ki vraiment hein donc e longa ki makamwa molimo do bakomi sa kanso ko ya mosuni ngeta po ça peut les sous na ba fitis na mosuso eza ki balanda ki bango ki no ya bifinga balbala ko pe balimba la kenda. Il n'y a pas de belle. Mais vu la télé, qui nous le dit que Filou ne tombera jamais, Filou ne tombera jamais. Nanzela est ce qui vit Boudoulou. Nanzela est ce qui vit Boudoulou. Tata vraiment la taka et kolouka été. Les kambo oyo kweyate. Les kambo oyo et bébate. Lobby vit Boudoulou quand on a histoire aux Elisanga et Filou. Donc ça, les belles, n'y a pas de belle et puis ça vraiment passe. Mais si vous avez vraiment que vous avez dit que vous avez à côté qui vient avez dit Bible. Vous avez dit que vous avez dit que vous Bible. Dit que vous avez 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 dit que à quoi bimisa biso ba nouveau testament osa obunga bokotisa mama kasi na jeunesse lobby bandiko tangela bino bible bino moko botele mi botali bonisi mutu lobby bato ba ki ko sambela ti bato ba ki ko sambela to mundi bato ba ki ne ko compléter ba mona bango kakake ba kenda ka kilongo ba mona bango kakake ba telema ki na groupe mombe kati ya mbanza lunungu. Matondo mingi, ba bravo et belé na ce qui vit Boudoulou pambate. Oyo, moutoua salaka, na bato bazar reconnaissa ba bomba gangote. Tangou nyon se se singi ke ba témoye, ba témoye. Tangou bazo témoye, ba mbasi a moupepepe, bazo zwa makampo, bazo simba, bazo kendena yango, timo kilamo limo, eza yako sepela. En tout cas, mama kapela, na kota la siko lelo. Vimi pepe wana nyon sondenge yaki bambonge bakei bamsusu babalobi ke bokoti zamba bakomi ko bimisa ba bible mais tata siliko laksa bokasi na elelo filou e komi na plus de 100 flitiste soki ke ba bimi bango nyon soki bango yo bango nyon soki tout même na kata mbanzo nuni ka nzambe ko tsaka mvwala ngani po netika ka ba okipe na ranger na bango na ranger ba mama ba kota tina ndambo ba koriste donc e pesa ka pena donc passe. Na yo okoloba nini par rapport ya bokasi to monene ya tata Kimbangu na kati ya lisanga wana filo. Ah, tata. Na tangu nyoso ezala ka question na koti mbanza lunungu na baloli misu na mo pandi na moni groupe filo lolenge simbami. Na zanga eloko apesa batata. Donc, na ngai na zonga saka matondo mingi pa batata. Et pesa nge sengo ya yembe la bango, et pesa nge sengo ya bini la bango. Et pesa nge sengo ya kembe la bango, lo lenge nyo se sengeli, pour nous pesa lokumu na banzambi na ngaye. Parce que ndeti na biso, ton di makati, que groupe filou, et ko koma, kino mokona lelo lo lenge komi. Kino lelo groupe filou, le 9 max, c'est ko kisa 8 ans. Ton na biso vraiment ton di maki yangote. Tu es bien quand que groupe le lenge kendeli groupe et kufi parce que comment vont me voir il y a 5 personnes ka ba monani na 5 personnes wana ya groupe filo ba monani ba yere ou bien ba ye kilongo ba ye pena boye bobandi bobandi ko beta boye ba beta ka ba kinyonge sile ko pena ero za pena ke ezala rabo kembe la ba tata boye flit moye beta za pou ba instrument ba zate ba to rote le make ba tia moi. Et vibration boy na groupe filou boy bazate en soit moins 5 personnes ba banda ko mata 10 té mais le loko mona bango groupe filou telemi pe boyé
bakomi au-delà de 100 personnes. Au-delà de 100 personnes, donc na ngai vraiment na mona kandi tse lokoro lobaté. Na mona vraiment do elekela nanga. Elekela kananga makasi. Donc na nyoso wana. Nga na nyoso wana à part batata, mutali bosso onga la monaka. Ezala ka sek vibudulu. Na nyoso onga la mona na gofilo. À part banzambe mutwa ligaki ke likabo o ekwete 5 kake telema. Bokasi wana bapesa mpa mutu msutike ya kubanda ko landa ka bafitiste to na kata kilongo bo boye mbanza mbanze sili ba jeune garçon baza wana ko ye ko nduka bango ko solliciter bango na nyoso wana na mona ba mose ki vibudu. Donc il y a pensa abaksa ki to abaksa katilelo implicitement bo kati na groupe afilo. Donc ba tata vraiment ba pambola ka iba imparnya ka na makambo bele o epusa ni la mabe. Matondo mingi siko na bino. Tuzo kende jana ko chiter na mission na biso conseil ni noko pesa na ba nyonso o bazana lisanga kitutu parce que ko tala lisanga wana ya kitutu mingi baza kuna baza ba adolescent ngita age adolescent c'est ça age ya passe na moto c'est ça na moi c'est ça na mobile age le qui passe age adolescent parce que eza age ya ko prendre na mabe na malamu ngita eza age mingi ba bebaka soki ya bandi puberté. Ce qui a eu encadrement bien, a eu maîtrise à bien, et m'a canalé les bébés. Mais ce qui a été bien encadré, ou comme on a dit, mais ce qui a été mal encadré, a bébé pour la libérer. Or, côté là, na kata lisanga wana la majorité za badolesa o baza mingi vana étape wana ya puberté. Na yo, en tant que ancienne dirigeante, ancienne flétiste, conseil nino kopesa na baleki. Oyo balandi lokolo na bino ba ebobanda ka depuis 2015 ingeta matondo mingi neti na ngai elo na singa pa na bango moni bato basela ka mingi ba age wana oza ke bakono ba age moza ke ya puberté ba age morani eza bato ba bibonza bete ponani ba misusu ba yeko bandango makambu ya nzila Kongo to pe ya misala batata deja baliki a joa puberté wana basele mambo ebele ya mabe après ba yoko zonga na nzila ko mais biso to bandeko banda mikie tozoyoka mate ya batata nde baotambwisa biso to atokomi na a jo wana mo bobangi kokoza na yebi te kesa mpo ya pana bino so eza ndeni mo bobangi wana kokoza onga na osinga pana bongo eza nini balata de conscience mutu alati bonzamba sima mina bonzambe. Mais nous sommes une communauté. Si vous avez dit que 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 vous avez dit conseil nga na opesa bango ba fétiste balata conscience balata vraiment conscience misala o ba simbi e ko tombe bon pe me bon musika ata a joine komi etungisa bango hay ba vanda vraiment na bonzambe parce que tango satana zo tala ke mono ma yabola mo komi pene artin de la bon pepe mon ko ezali ya malamote soki yo posima mina bonza beto sima mina mabondelte okome mama okokoisama soko ponyo sone koma te keto me mama to koisama to la ta conscience to longa ba ventir mingi na misala to longa ko tala ke ba age o to zalango poso to tali bongo e bele to sa misala nzambete to me mama kaka ndenge na bible ko mama ke elenge se pela na bolenge na yo. Mais na biso kati ya nzila Kongo eza elenge batele ki bolenge na yo po lobe monese po soko batele yango lelo te lobe omonese te po lobe na yo ezala ya pasi siko na place wana kolanda elenge sepela na ki bolenge na yo to kolanda elenge batele ki bolenge na po lobe sepela ndeti na ngala kolanda elenge batele ki bolenge na po lobe sepela to batsa vraiment conscience mingi na musala ata biso ba oyo toza na ko bande ni andeo ko filu to singela bango kaka botombo ami to singela bango lipambo to lingate mai na mabia mabe
et comme à 4 sangana et filou et ont le souci quoi les tapes au les caca 2018 matondo mingi ma capella matondo mingi siko na bino en tant qu'ancien IDT er moko tango ya kambanza au vandi zotala ba ndingi bazobeta. Est-ce que aux gens va pas na ba nostalgie wana ko kanisa ki tango ngana zalaki ingeta wana vraiment zanga te. Wana vraiment zanga te. Ndela ko siko nini ko tala lelo ndenge kuma na tango bino bozalaki. Bon. Tango obiso to zalaki. Et zalaki te ke ya ko kolisa mayele makasi ndenge fule kolisa mayele lelo. Parce que biso na moment na ko ba ki to nobeta na Jean monde te tobeta ba hein ba fiti te wase ko. Mais la minute au fule comme ko beta na jar ya flit ya fiki kimbangiste ingeta donc bokoli oye comme na filou lelo eza ya botombo mi makasi ya mayele makasi oye eza ki baksa implice vraiment kati na groupe filou donc nazala vraiment soki na yé na kotsa kati na groupe filou ou bien na kotsa kati mbanza lunungu na zotala groupe filou donc isala ngadde po botombo mi makasi koti mayele donc mutamutaza pena na mutamutaza eh akombi vraiment na volonté ke to sala bo police nga oyo tombo. Matondo mingi mama kapela en tout cas biso tozongi se sous bela matondo pa ina bino na lolenge bosili ko disposer ta na bino ya ko ndima micro ye mission na biso bokundoli e ya lesus ko kundola o ezali maya lisanga o ya kitutu na katya mbanza nungulu nzambi to yebieti to ko ya lesus ko solola ye bele pambate TV zali likambo tangu. Tango nyonso to kozwa susu tango koleka to koleka to ya ko baksa oy ko zamba mais bino balandi na biso ndeka to lobela ka bino bozala toujours branché bolanda biso bo continuer kolanda mission na biso bo zapeter bo s'abonner massivement na chaîne na biso lunungu lwa Nzambi TV e bo emaka ba vidéo bo partager ka ba lien po ba nyonso oyo bazali pene na bino to ba contact na bino bazwa ka peta ya kolanda oyo ezali ma mateya to ba émission oyo lekaka na kati ya lunungu lwa Nzambi TV. En tout cas tuzo tambula nzeleza mulai ba kuko suka mboka bazali bele lelo ba oyo pene to kozwa makasi ya kuta na bango to kuta na bango po to beta lisolo ya lisanga oyo ya kitutu tina suka atato kokoma na 99T meto ko mata na 79 tozwa mo parti ya bien po to iba hotel sa susu na mokili niveau lisanga ya kitutu ekome li poza li moko ya branche o ezo simba mbanza lungu lwa Nzambi le lo mbanza lungu lwa Nzambi ezo yeba na pe bisike bele na nzela lisanga ya kitutu se ki vibudulu plein de coups de chapeau et bino nyonso bo simbi misala na kati ya lisanga plein de coups de chapeau tozo koba. En tout cas, to pesi bino mukolo malamu na bino nyonso obokolanda biso okubokolanda so pe na butu to pesi bino butu elamu matondo mingi tata zwa lokumu matondo mama kapela na ndenge bo dispose ta na bino na kolanda matondo mingi na rasi bo uti kolanda explication ya mama kapela ndenga sili kotalisa biso nyonso lolenge lekaki uta 2015 ti 2022 2023 otoza na ba encouragement oyo ya pesi seki olobini na yoki mama kapela encourager yo a féliciter yo na ba bitumbe bele leka ba mitete bele expliquer biso na ba bitumbe bango leka bazo ko encourager le yo ezalaki ndenge ni ah en tout cas ezaka somo ezaka ba mama moko soki lelo mama kapela abwaki mo ba fleur pandina biso ko ayebi en tout cas et ça là qui va mon moment très difficile pour les sama les cas inango bonge penza et yaka makasi si tu bonge oye yaka 2018 bonge wanande yango salaka penza les sanga ça la divisé pour douter à commencer na koloba un cas de koloba ndeni les sanga penza penza na ka 2018 bonge yango yaka izalaka causer na nini. Oui, mon gars, causé par rapport à Bande Kwebele. Oui, autant que je suis sur le Koloba, Boye, Obiso, histoire de Zanango,
Et tu n'as pas consommé du tout.